Nouveau numéro de cette page magazine. Mesdames et messieurs, bonjour. Bienvenue à vous tous qui avez l'occasion de nous suivre sur ce www.tolona7tv 100% Jésus. Ici, c'est la... C'est Jésus, ici, c'est Bonzambe, ici, c'est la... Comme vous le constatez, nous sommes au siège de l'IDPS, IDPS parti cher du président Félix Tshisekedi d'Antoine Tshilombo. Le peuple est d'abord, parce que ici c'est Yoka Base, Yoka Base. Nous sommes là pour prendre quelques interviews avec quelques membres de l'UDPS. Mais pour ça, on va parler de plusieurs actualités. On va parler de la évaluation des 100 jours du chef de l'État. Et on va parler aussi du grand retour de M. Moïse Katumbi qui a signé son retour le 20 mai prochain. Et on va acheter par le conseil de Maman Olive Lembe. Sur ce, on va parler avec M. David Djitunga. Il fait déjà son entrée. Bonjour M. David. Bonjour, bonjour. Comment vous allez? Très bien, toi aussi. Oui, je veux bien par la grâce de Dieu. M. David Djitunga, Yoka Base, Yoka Base, Yoka Base, Yoka Base. Bonne santé. Santé, ça qui toko, ça n'a pas mais ça na base. Bonne base. Base ya kitoko, pepele talaka na Sambula, pona bolingo mboka toza nango, to parvenir même ko tourner mission na Sambula. Alors, je veux juste signaler que ici à Kinshasa Mbula beta makasi, mais totem na Sambula pour te servir nous toutes nos informations à la une kane bolinga. Mais David Djitunga to bana maman l'actualité de singa to le belango 100 jours à chef de l'État. Chef de l'État la biso ba école ko salama, on dirait c'est basé kaka na banzela 100 jours on dirait uniquement pour ba infrastructure ou comment? Te mwana mboka obike soki ndalingi na bando pesa bilan 100 jours eloko na ko biso eza keno soki na bando tanga tokozwa même ata 1000 jours parce que mwana sisa ngo eza te parce que lege belé elingo loba keno réussite totale ya bilan 100 jours ya président Fatshi. Na démonter le moko obike na tango monsieur Kabila ezaki soki opposition sale marche, il faut arrestation arbitraire ezala bagaz ya gimogène, il faut beta bato, il faut bakangama. Mais avec président Fatshi azo biso ke no lelo Fayulu azo beta, azo beta ba concert na ye, bagaz azo beta mate, azo bina na ye sans problème, azo kangama te, bato boloko bazali te, nyonso sans wana kitoko sans problème. Ya mibale lelo tozotala ke non presse comme na liberté. Quand les alliés que non ceux qui au salaire monsieur journaliste lobi kuna meka ko critiquer pour place aux na cachot. Ya misa total ke non ba cachet so mabele eza lisusu te. Ya mino hôtel ke non tracasserie eza lisusu te. Au bureau de te baso na kala pa Kabila tonde ba te ke non ki bureau de. Okuta pe paso kanga mutuka, okuta pe paso kanga ba moto, c'est-à-dire confusion totale. Mais avec président Fatshi, nous tous sommes en ordre. Cachot so mabele eza soutien, mutuna mutala sala musala na ye. Sauf ba teti au kalami te tozo déboulonner bango. Mais 100 jours, mais donc toi ba 100 jours en haut. Eh biton peut dire qui m'a cassé qui ni. Eza nzela te parce que mayo na otolo ba eza parmi bilan ya 100 jours. Et puis nzela eza pona ko faciliter transit ya malamu esa na mboka na biso. Po yebi que no peuple congolais to diaspora il faut ba yeba. Toujours la que no biloko faut kita. Biloko kita par magie te. Faut to ba bena vérité. Et c'est neli banzole tongama pourvu que transit ya malamu esa esalama. Supposons que loi de l'offre ce qui est belé, je crois bien que demande de ça et qui tendait au salaire que non, ben ça va près biloko ça nini et qui t'a parce que biloko zoko ta et belé. Au moins le temps mais c'est Kabila ezaki que 5 chantiers et là là to là là kaka boy. Et en révolution de la modernité, kutu banda lelo tu lobe to comme on a tel comme côté. Mais avec président Fatshi, au moins que nous quand même assurance banda to les autres ngama et zo permettre mituka so hotel na nzela kana na chikapa ozomona ke non nzela ezali soki ota na po atyo nogeye na chopo ozomona ke non eza kopermettre transit ya Nord Kivu, Bukavu na Goma pourvu ke non transit ya malamu esala mpo biloko ekita ekota mpe biloko ekita talo. Na 100 jours chef de l'État normalement faki gouvernement ebima na premier ministre, qu'est-ce qu'ils ont retardé jusqu'à présent gouvernement? Oui, je crois bien que non pour le gouvernement tolobaki yango eza ke la fali bureau définitif assemblée nationale esa nini evanda effectivement ekoki kozala. Et puis nani nani Janine Mabunda aplacelaki na badéputé base regroupe parce que oyebi ke kuna na parler du peuple batravande na commission ayebisi ke no base constitution na groupe et puis groupe de 25 personnes. Je crois bien ke yango nde kofacilite biso tâche parce que dernièrement po otaki otaki koyoka bavadaki bamanda basénateur et pour vous dire que la fois bainstitution nyonso eseni evanda parce que yango nde kosala force mpona koexécuter to mpona koexaminer selon mosala gouvernement oyo kobima. Donc quant au choix eza pouvoir discrétionnaire ya chef de l'État, c'est-à-dire il faut atala mutu nini. Je pense très bien que de son tokolobelango totala nini ekoko sala mutu nini akoko kozala mieux placé pourvu que no akamba mboka selon vision ya peuple congolais. Mpo na yo, mwana ya base, profil nini okopesa na chef de l'État? Soki occasion atalo na émission oyo, profil nini okopesa ye mpona premier ministre? Nga naza na profil nakopesa na président de la République te, parce que konommer premier ministre eza kozongela ye en tant que garant du bon fonctionnement des institutions. Eza na pouvoir discrétionnaire ya chef de l'État. Atala nani oyo ke soki atie ye comme premier ministre, oyo akoki korefléter besoin ya peuple. Oyebi ke no peuple congolais aza na pasi ya nini, peuple congolais aza na posa ya nini. Wana eza na pouvoir discrétionnaire ya chef de l'État. Nga naza moto nakopropose te, mais peut-être idée nga nakopesa eza nini? Tellement toza na coalition FCC na CACH, soki peut-être balobi ke no Vital Kamerhe ami premier ministre, nga nakomona yango mabe te. Tobombi ye te, toza na coalition. Moto akoboya yango aza te, mwana mboka. Oui, moto akoboya yango aza te. Nde nalobi ke no, mpo na nga, so omoni ke no Vital Kamerhe, papa, moto akoboya Vital Kamerhe aza te. Oyebi ke ntango asala na Assemblée nationale, seul président Assemblée apesa elenge na gumema ata mwana 5 ans akomi liboso écran, fo atala Assemblée nationale, makambo ezotamba kuna, parce que ezalaki au milieu e moto akoboya yango aza te. Alors mpe kotala mpe niveau ke ntango tokei na baélection 2018, omoni na niveau na ye etant ke moto auti na ngambo ya Kabila ase rabaisser po ete azala nsima ya président Fatshi, quand même c'est quelque chose encouragé. To motu na moto aza na baparamètre na ye, aza mpe na batrace na ye. Mais soki lelo ke banommer to président Fatshi anommer, nga na omoni yango mabe te, parce que toza na coalition. Peut-être place aza wana eza insuffisant par rapport ya rang na ye, nde olobi azalaki na Ce n'est pas de l'insuffisance. Omoni très bien ke abikitisaki, azalaki nsima président Fatshi na CACH oyo basalaki na accord ya Nairobi, andimaki. Lelo mpe aza directeur de cabinet. C'est-à-dire quoi? Nga nasepelaka na mayele ya Vital Kamerhe. Alobaka nini? Eza poste te nde moto esalaka monene na mutu. Donc c'est-à-dire eza nde moto apesaka valeur na poste apesi ye. C'est ça, towana posa bato ya mayele, mpo omoni bato ebele bazalaki entouré na mese Kabila oyo badia lelo, c'est-à-dire bazwi ede na eloko moko te mpo moko ekende liboso. Mais avec des gens oyo bazopesa baidées malamu, mais avec les gens oyo bazomona ke non, nga ata batie nga bourgmestre, parce que Kamerhe, même ata batie bourgmestre Limete, akotravailler mpe Limete kobongwana. Ozomona, c'est-à-dire on a besoin bato baza de méritocratie, bato bazomérite eno badia lelo. Bato azwa mpona koembrouiller, mpona kodéranger, wana eza pena malamu te. D'accord, mwana mboka David Ditunga. Ditunga. Ditunga, oza informé na mama Olive auti kopesa annonce moko, alobi tozala patient par rapport ya 100 jours chef de l'État. Ntango oyokaki message wana, omonaki? Ndeko na ngai. Coalition bokoti, bokoti. S'il vous plaît, omoni na biso eloko moko o ngai nazoyenga na oyo bashiro concernant mama Olive, ça m'engage que moi etali UDPS te. Omoni bainterview ya mama Olive wana, c'est tout wana eza pena provocation, parce que mama Olive n'a aucune leçon à donner na peuple congolais. Mobali na ye asali 18 ans. Mais encouragez. S'il vous plaît, non, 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 ça c'est une, moi nalobi ke o ngai nazoloba, ça m'engage que moi etali UDPS, c'est moi. Mama Olive na bilan alingaka vanda nie, parce que avec 18 ans na mobali na ye, bapolicier na biso batika kofutama malamu te. Ozo comprendre? Parce que quand il donne, azopesa bato ke non, bo patienter, c'est comme si que quelque part amoni esalami malamu te, parce que omoni bamakambo nga to démontrer, il a fallu bandeko loba ke no, bandeko na nga, tobetela président Fatshi maboko, parce que ntango mobali na nga Kabila bandokamba moko oyo, bato andokanga matu momo, andoboma bato, bato tosali ke no tracasser, bandozala bakashe osa mabele ezalaki. Mais avec président Fatshi, ntango aye, mobali na nga, vision nyonso tosali nini elongwe. Alingaki nde aloba bongo, mais ntango akalobi makambo wana ete azosala patience, mpo na nga c'est une provocation. Aza na leçon moko akopesa biso te, parce que mobali asali 18 ans na pouvoir, atika kofuta bapolicier malamu te, atika kofuta bafonctionnaire malamu te, peuple congolais se retrouva te, jeunesse kuluna, bilan mobali na ye kuluna, ujana, terrasse ba, c'est-à-dire aza leçon apesa biso te. Wana eza provocation. Provocation, moto akoti nobengi en provocation. Nalobi eza provocation parce que na intervention na ye eza na eloko moko te akoti oprélever oyo nga na oti odétailler awa, parce que mpo na babi ya mobali na ye asala pendant 18 ans vis-à-vis na peuple ko, malgré toza na coalition, elingi oyo bateke no eloko. Même ata président Fatshi, so namoni keno te eloko ezonga mpenza asala eza malamu te, papa, na babeta maboko te, na koloba, parce que topola mula mpo na nani? Mpo na peuple congolais. C'est-à-dire biso toza quatrième liso ya président Fatshi. Ntango topesi mokongo, eske yo ndenge toyeba na nsima? Ah, biso nde toyebisi eke président tala na nsima na yo, biso nde bato osala nini, tozomona, tokoloba. Eza même kota Fatshi, toyeza même kota biso président na biso asigné accord ya Genève, tolobi ke longwe alongwe. Ebokaka intervention molive ebotenga banere, nalobango te. Olobi awa na ntango na ntango ya Fatshi, tout est calme, tout est ok. Mais lobi kaka Lamuka babengisaki leader na bango, monsieur Martin Fayulu, aki se présenter na cour de cassation. Tomoni kuna na enseignement ezalaki opesi mwa mwa boy mbila kiti, pas possible kokanga bato. Bamosusu babaka bacaméra na bango, bamosusu babaka bacarte ya presse na bango. Yango ozo ba justice yango wana so epe yango wana. Mwana mboka, nasepeli makasi parce nayebaki okotuna nga motuna oyo. Oyebi ke na bokonzi ya Kabila ezalaki na bato baza baintouchable, c'est-à-dire ke moto akoki kosala nyonso oyo alingi, moto akosimba ye aza te. Mais faut toyeba ke no, avec président Fatshi, eza état de droit, c'est-à-dire ke no, na bokonzi ya Fatshi, toza na moto azomibenga pomba te. Pomba na président Fatshi atiola ozala te. Oyebi ke Martin Fayulu, ntango bakende porter plainte, et puis bana peuple diaspora boyeba, moto akende porter plainte eza pire Martin Fayulu. Te, pire moto ya Martin Fayulu, nalobi pire motu na ye, moto akende porter plainte ya bashe na ye. Nazo biso vérité. Nalobi, nalobi boye, nalobi boye, nalobi boye, nalobi boye. Ya liboso, réunion esalami na Belgique, bayebisi Fayulu: yo soki otingami na eloko ndenge opanzaka dynamique de l'opposition, otiango na poche na yo, so totikali olamuka, un jour obeta biso carton rouge na makambo na ba vérité des urnes oyo. Yo yaka nano ozala si nsima. En principe, Martin Fayulu ne pouvait jamais engager quelle que soit manifestation na kombo Alamuka, parce que moto aza tete Alamuka, c'est Moïse Katumbi. Soki ntango ye azosala barevendication wana, azosala bamanifestation na kombo Alamuka, omoni teke no azoi viole nano d'abord accord na bango ya Belgique, na nde batosala statut na bango ya Belgique ya sur leader yango. Omoni ke no, Mbemba timbeli, alobi: ah, lokola biso totikalaki biso moko te, mwana ma aza système bacrochet ya Leo Messi, tika tobenda Antipasi Musa na mwisi aya po tobete équilibre. Ozomona mwana mboka ambusa na Genève, eske Antipasi Musa na mwisi azalaki te? Mais même abeni po yebi ke no, oyo aza motu moko soki atingami eza liwa. Alors c'est pour vous dire que non, baporte plainte, balobi kuna na plainte te ke non, représentant Elamuka. Faut diaspora bayokanga, parce que nayebisa bango eza vérité. Na plainte batangi nkombo ya leader ya Lamuka te, na plainte batangi nkombo ya président ya ECiDé te, okutu de secrétaire nene yebi kutu kombo na yango te, mais balobi monsieur fa Fayulu. Mais comment ça fait-il que non, ozwa, donc c'est-à-dire osali mabe na yo, la police ebengo te, ozwa engagement, engager tout un peuple comme ça que no bako compagnon? Ça n'a pas de sens. To alinga politiser yango, non, s'il vous plaît. Totindi basoda te. Oyebi ndeko Fayulu aya au vérité des urnes, échoué. Ndeko Fayulu awuti na Belgique oyo président Fatshi a démissionné, a échoué. Ndeko Fayulu ayobi yo nani, mouvement na soulèvement populaire, a échoué. Tokosuka, ozomona ke no, eza bapire distraction. Ya toyebisa badiaspora ke président Fatshi aza wana mpo na état de droit, c'est-à-dire ezala yo elingi oyo bateke biso oyo toza bacombattant UDPS boye. Okeloko président Fatshi aza na pouvoir, kende viole mwana bato, kende oboma motu mpo moto akango te, wana ozomikosa, bakokanga yo. Faut kotosa mibeko, c'est ça un état de droit. Mabodi, tovanda noka na Lamuka wana. Par rapport ya moto afundi Martin Fayulu, olobi ke aza moto baje na bango. Eza baje na bango, azolinga misala popularité, s'il vous plaît, azolinga misala pope, azolinga ayiba yango. Omoni Katumbi alobi: soki totikeli moto oyo na bacrochet na Leo Messi, faut naya mbangu. Le 20 Katumbi azoya. Pourquoi batime déjà baje na ye? Botala sikoyo ntango Katumbi akoya, botala ntango Mbemba akoya. Commission Martin Fayulu abengisa bato na Lamuka, so azala ata 100 personnes liboso na ye. Mbula otopola pwani mpo na vérité, bana poto toni tozela Katumbi azoya, Mbemba mpe azoya, Martin Fayulu abengisa bato. Il a annoncé déjà son retour le 20 mai prochain, mais c'est Moïse Katumbi Chapwe. Mais atimbeli te, atimbeli kende wana aza déjà tingama. Biso tovandi libanda boye, tosudola boye, pa bato tu badie. Kotimbela ya timbela bandakala atimbeli te, atimbeli. Problème ezalaki nini? Idée na bango na Genève ezalaki baeffacer UDPS. So base etelobi nde oyo biso pendant 37 ans. Lelo Madidi ma ayakendo ye nde candidat commun, pas question. Président Fatshi sala nini? Longwa, tobimisi elonga président. Apparemment neti Fayulu abangisa bino mingi, po azaka sa tie gauche na droite, ozwaka trouble. Ata mokolo moko te Fayulu akobangisa biso. Oyo kutu asimbi, oyo asimba minduki aboma biso, tobangi te. Lelo tobotole signature boka Fayulu, kaka Fayulu oyo kutu aboma biso. Bavérité. Bavérité azoloba wana eza balutte moko eza tribal. Peuple congolais, lutte oyo Fayulu aza nango eza lutte moko eza tribal, oyo tokoki biso tokokondima yango te mpe tokopesa yango chance te. Président Fatshi aza na vision ya unité. Yango moni bakomi UDPS, nango bando biso UDPS wana eza union. De démocratie mpe progrès social, c'est-à-dire na vision président Fatshi aza korefléter image ya nini, ya sigle UDPS, c'est-à-dire azoluka unité na peuple congolais, démocratie. Lelo Fayulu azosala meeting, azwa gaz ata moko te, moto azoekete aza te. C'est ça la démocratie, progrès social, par rapport na bavision na ye, na makambo azosala nini, azokoréaliser mpo na peuple congolais se retrouver. Mais avec Martin Fayulu, botuna ye, soki otali lelo bato UDPS aza seul parti au monde oyo ke après disparition ya leader na ye akufi, etikali existe, emene lutte mpe ezwi pouvoir. Na monde etikali kosalama te. Alors combien de fois Martin Fayulu atangela nano biso bato epa na ye oyo bakufa na compte ECiDé mpo na lutte oyo biso tozotete lelo? Aotepa bino, ye pas faire partie ya histoire UDPS, comme on epesa inclus. Wana awutaki epa na biso te. Il faut toyeba no Martin Fayulu adécevoir Mbemba na MLC. Oyebi, soki Mbuta abima gouverneur, eza mpona mpona Martin Fayulu te. Très très abanda déjà kuna. Yango omoni keno baje na ye basi batimbelaki ye déjà be mwana mai yo bacroche no ba rd ya leo mesi wana. Biso totia sutan te, biso tia biso moko tokita, todescendre sur le champ pourvu keno totala koma moko ekokende liboso, parce que wana nde eza vision to eza projet ya président Fatshi. On a fâché. Ok, c'est bon, mwana mboka David Jitunga, to ok, monsieur lentement sûrement na rechuté déjà. Mwana mboka Mwana Nsemi oyo azaki évadé na prison centrale à Makala, il est à Kinshasa. Il a se présenté qui lobi na média na chef à CSA, monsieur nabosa kombo soki kimeya. Olenga Nkoyi. Olenga Nkoyi, merci. Mais Olenga Nkoyi abi apporter le aye koporter même main forte na ye na pouvoir en place akotravailler na bango. Ntango oyokaki apport wana, oyokaki sango wana, oyambaki yango ndeni? Oui, mpo na nga na dossier ya Mwana Nsemi, s'il vous plaît, oyo intervention, ça m'engage que moi, ça n'engage pas l'UDPS. Oyebi ke Mwana Nsemi a été arrêté, akɔtaki na prison par la grande porte, mais na qualité na ye abimi na prison par la petite porte. Eza déjà un soni. Ya mibale, toza na pouvoir ya mutu lelo alamuki alobi ke c'est moi le pomba te. Toza na pouvoir. Mwana Nsemi etaki azalaki arrêté, il po azala librement circuler comme il faut, il faut azala gracié par le président de la République qui est Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. C'est ça l'état de droit. Eza te ke nyonso babatamaki mpe yango bato bakufaki mpona babuso. Oyebi ke nako na dialogue ya 5 ans, oyebi combien de fois Mwana Nsemi aprôné division, tribalisme na Congo Central, koloba ete faut bengana bakasaïens na Congo Central, apesi bango même, même 48 heures, 72 heures, que tous les Kasaïens basala nini, balongwa. Alors il faut, ce sont déjà, il faut kodiscipline bango pourvu que nyonso okozala akocirculer librement, il faut azala gracié par le président de la République. Mpo na nga, il faut azonga nanu comme ça président Fatshi atrikama na ye. Botaleki na média, batambola, aloba bango aparte moins forte na ti sikoyo président Fatshi akozwa solution nini? Akopesaka injonction te azonga kuna to mpe par rapport neti gouvernement ya nini, nini, présidence akala elongwe oyo comme présidence asika, makambo wana eke na présidence? Te, wana eza bongo te. Nalobi boye, oyebi ke na ntango ya Kabila ezalaki ke justice aza na poche ya Kabila, mais avec président Fatshi, justice aza indépendante. C'est-à-dire biso tolobi bato ya mayele mpe bwani oyo bazosala mosala na niveau ya justice bazali bakosote saisir na makambo biso tozosala nini, tozoloba wana nde ekosalaka mboka na biso esala nini, ekende liboso. Parce que soki eza na bamosusu oyo lelo no aza ne gracié te, aza ne amnistie te, kaka lelo lobi kuna mpe abimi oyo main forte. Non, Mwana Nsemi akotaki na prison. Mais par rapport te chef de l'État bi atiki loboko ne ouvert au travers na mutu nyonso akoyeba na yango mpe Mwana Nsemi adiembeli wana te. Non, nga na répondre boye, Mwana Nsemi akotaki na prison, abimaki par évasion. C'est-à-dire quoi? Na pays état de droit ezali, il faut pas circuler librement, il faut azala gracié par le président de la République. Mais tant que yango esalami te, nde mwa mpasi to mpo na kokoso mpo na nga yango wana, ce n'est que par là. Mais soki peut-être esalami d'une autre manière, onga nayebi te, naza na argument to naza na likambo mosusu nakoloba te. Mais mpo na ke état de droit exemplaire nango, il faut qu'il soit gracié par le président de la République parce que azalaki prisonnier. D'accord, mwana mboka David Chilunga Jitunga, donc toso na suka déjà. Nayebi te wana likambo koloba oyo tolobi aya te, soki okopesa message bango bato bakotala biso. Oui, nga diaspora nazoyebisa bino, s'il vous plaît, boyebango lelo Lamuka ekufa kala, esetumbama. Preuve, omoni ke Katumbi alobi en tout cas makambo ya vérité des urnes, Fayulu atikala makelele. Ngai fo nakita na mboka mpo nasala tournée. Tournée wana, c'est-à-dire que yoka nanu te. Bomana mama tournée, question elinga nyonso mama Moïse Katumbi boye, on est bokomona coalition bomosala déjà. Non, c'est-à-dire quoi? Accord déjà muda c'est ndenge ya CC. Mon frère, soki peut-être otuni bandeko no mosu, ayebisa yo ditunga. Ngai na mipesaka na bantivaleur te. Nga ditunga napetaka maboko no eza valeur, c'est-à-dire que no soki otali na baintervention na nga, nazomemo na raisonnement ya korespecter un état de droit. Ozo comprendre? C'est-à-dire que no toza déjà parti au pouvoir. Oyebi but ya parti eza nini? Toza na pouvoir, koexercer yango mpe koconserver yango plus longtemps, plus vite que possible. C'est-à-dire qu'avec la vision là, il faut toluka toyeba bamécanisme nini tokotia en place mpo toconserver yango. Alors makambo ya Moïse Katumbi, koloba yango eza bango na bango te. Est ce que biso bato totinaki ene bozwa Fayulu, botie na nsima Fayulu? Eza olongwa déjà Lamuka. Fayulu na minute oyo akoki jamais koengager Lamuka, même na manifestation to akosala, atia kombo ECiDé, azoka soni ke soki atia ECiDé, atiami meeting boye, mutu moko soit ekozalaka ye na mwasi na ye, so okebi te, babeau-frère so bazalaka mpo toyebi te. Soki atie kaka yo meeting na kombo ECiDé, kanga baimage, obomba yango. Mokolo yango Fayulu akokima Congo, lobi kuna akomi na poto, akomi exilé wana. Mpena atie peuple témoin, peuple congolais témoin ke no jour akobengisaka manifestation na kombo ECiDé, ase retrouve vide pas, yebaka Fayulu akoma exilé, mpo omona ke no ndenge aza na mi mpe na aventurier. Mais biso toza na posa comédie te, biso toza na posa théâtre te. Mama bete desine esesani, eseleka déjà. Moïse Katumbi na bajean mpe même batimbeli cope, mais oyebike Katumbi aza na Félix te. Papa, vie exil, vie exil, oyebi eza ekutaka combien? Combien? Masembela oyo okomozwa yombo mpo nini? Mpo mbongo wana ozala finance à tout moment eza su te. Ekomaka na ezalaki mpasi. Mazembe pene na demi finale alonga na stade na ye, ebanda ozala mpasi. Mais tant que noki exil, ozoma ke non, Moïse alobi 3 heures na beti ekoki déjà. Mwana mai yo pena wa pena leo Messi, Messi na lakisa ke non, Neymar mpe azali tika na descendre sur les champs. D'accord, toshina biso déjà avant toshita, avant bango bana suka wana sans genre chef de l'État sili. À quand est-ce que gouvernement kobima mpe tokoyeba premier ministre abima quand? Ndeko na nga, mpo na likambo etali premier ministre, nalobi ke eza pouvoir discrétionnaire ya chef de l'État. Ye moko akotala profil nini na moto akoki kotya. Quand kobima majour? Talobi pouvoir discrétionnaire eza ye, eza nga te. Donc ye nde moto, peut-être ekozala lelo, peut-être ekozala lobi, c'est-à-dire selon ye, etant que mokonzi, etant que rang, etant que garant de bon fonctionnement des institutions, ye moto ayeba ke no quand est ce que gouvernement ekobima, pourvu que no quand est ce que premier ministre akobima, pourvu que makambo esala nini, ekende liboso. Parce que même kozala na premier ministre eza mpe koempêche na makambo mosusu, parce que moye baministre mosusu basala badegré eza te, basala baarrêté eza te. Ayebi yango très bien. Wana eza pouvoir discrétionnaire ya chef de l'État. Naza na makambo na koyeba kuna na kati te. D'accord, merci moko David na ndenge ondimi koleka na émission na biso lelo. Nayebi te soza likambo ya kosuka po toshite déjà. Oui, likambo kosuka, c'est bien, ezali poto Congo eza bien. Bobanga te, kala mingi te biso congolais toandolia 80 fois par jour. Ntango ozo assuré bato, ozo assuré na bapropos, donc 80 fois par jour? Nazoloba ke toandolia 80 fois par jour. Na 100 jours na société. Omoni, ozwi biloko kolia, otie na palin, odame na momi na bana, esimbi te, obengisi bavoisin, bavoisin balie, ekoki te, obengisi bavoisin ya bavoisin, bavoisin ya bavoisin, bavoisin, esimbi te. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Nazoya. Ntango obengisi bavoisin, bavoisin batondi, biloko esili te, obimi sikoyo libanda, ozwi bachauffeur oyo oyebani na bango, baye balie balie, biloko esili te, obengi bamotocycliste oyo oyebani na bango, baye balie. Nalobi, nalobi, soki ntango otali na bacatégorie nyonso esimi te, okoki soki ota bashege, obengisi bango, balie balie, baesimi te, okei na hôpital na sens wana. C'est-à-dire que non, social ya peuple congolais eza vraiment assuré avec président Fatshi. Yango na kosenga poto, s'il vous plaît, tozala nsima ya tribalisme te. Eza mbala liboso tozala na président oyo aza élu avec une nationalité non douteuse. Topesa ye chance, tozala biso tu nsima na ye, po ete loboko moto, mosapi moko jamais etikaka kolokota sili na mutu. Tozala biso to nsima na ye, toencourage oyo ya mabe, todénonce, totelemeli yango. Parce que ntango présentaka, apesa programme ya 100 jours, alobi ke ngai napesi, mais bino peuple bosala nini? Bosala suivi na yango. C'est-à-dire biso ya biso mosala eza, tomoni ke mabe eza kote boye, 4 ministre ye elobi président kote kuna, général wana azoyoka te. Général alobi ke ye ayebi kaka Kabila yo te. Topesi rapport, président asala nini? Asala mosala na ye, parce que eza na bato ti lelo na mutu na bango, même na niveau baservice mosusu, jusqu'à présent bacomprendre te ke alternance ese esalama déjà. Mais baza bato, biso tokoaider bango na baantivaleur, bango bacontinue kosala. Biso tozodénonce yango, babando osala nini? Bando comprendre. Tozala biso tous nsima président Fatshi. Ah, Fayulu, ah, mawa, mbeya mbeya. Ah, oyebi ke concert wana ndenge abinaki, obi na bosala eloko ntango abeti na ndi na ndili concert ya suka, oyebi ke yoka nanu te, bomonaka eza lisanga baaventurier. Mpona bandi kokata danse, akati danse, yoka nanu, yoka nanu s'il vous plaît. Mpona bandi kokata danse, ata na loboko mwasi mozitu ayebisi amwana ma yo ozotikela nga ringi nga moko boye ndeni zo mpe dans l'esprit. Ale mozitu loboko na loketo tebinaina azobina hélicoptère wana, abeti boye eli oyo awera azongisi to mutu boye. Mozitu atala, alobi: yo mpena na maboko na mutu oleki nga, nga sikoyo nake na loketo na mapeka wana, bandika boye, otalango te. D'accord, merci. Merci moi moko David Junior. David Bambote kopesa osala Bambote. Oui, napesi diaspora mobimba mbote. Numéro na nga eza 00243 82 283 22 25. Tobandeli, tolobi 00243 82 283 22 25, eza mpe numéro WhatsApp na nga. Soki lelo biso topola mbula mpo todéfendre bavaleur, mpo tomérite yango, peuple congolais se retrouver, mpo kala mingi te jeunesse oyo bozomona andosala mosala à l'aise, moto akodéranger susu aza te. Me nakosenga poto libanda na kati, biso tu na nsima Fatshi, mpo ye nde aza espoir de tout un peuple oyo eza Congo. Merci beaucoup. Merci, merci, merci. Vous avez compris que c'était moi, Mboka David Jutunga. Il était là au micro de Décarré Bachia pour vous parler de l'actualité politique. Il a juste dit à ses propos, tous les propos qu'il a dit, ça n'engage que lui. Ce sont ses propos personnels, ça n'engage pas ni l'émission ni l'IDPS. Pour moi, je vous dis un grand merci. Je dis un grand merci à notre monteur qui est Joe Sami Tommy Jordan et notre caméraman qui est derrière la caméra, Flory. Je vous dis merci. D'ici là, portez-vous bien et bon, ce programme sur nos antennes de NASA et de Tolona TV 100% Jésus. Au revoir.